Esprit tout cette puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutu abanga iloko te. Elombe tout cette puissant. Oh, tout cette puissant. Tout cette puissant. Elombe tout cette puissant. Elombe tout cette puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Oh, tout c'est puissant. Ya mboka Congo, ya Congo central. Ndenge otambola ki pozala ki na biso na grand bando de Bankasai. Merci parce que ça peut na biso awa na kati ya Congo central. Kolomo limo na yo kamba biso pour une grande victoire au nom de la foi et de ta parole. Amen. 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 Abanzi tozali ko partager avant tobondela. Na mukanda Esaïe 62. Esaïe 62. Verset 1. Et le Bible. Pour l'amour de Sion, je ne me tairai point. Pour l'amour de Sion, je ne me tairai point. Pour l'amour de Sion, pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point de repos. Pour la bolingo ya Sion, pour la bolingo ya Israël, moyena lemba ezati. Amen. Nalingi koyebisa biso nano ke bandeko na biso nyonso oyo tozali kozwa ba modele lelo na mokili, ba Daniel, ba Néhémie, ba Abraham, ndenge bakomi eloba que Élie était un homme de la même nature que nous. Bazalaki bato lokola biso ezala Yesu Christ. Ezali te lokola na ntango ya kala oyo tobanda okanisa ke Jérusalem aza na lola. Jérusalem ya molimo azali, Jérusalem mpe ya nzoto azali. Ba Egypte, ba Nazareth, tobanda ozwaki ka na aspect moko spirituel, kozwaye ke aza wapi na lola. Wana bomwana au fur et à mesure tozali kokola toye koyeba ke oh nzoka Galilée aza wapi na mabele. Galilée eza na mabele. Alors bandeko wana bakelami na mokeli oyo makomi ebengi éternel. Bandeko wana bakelami na mokeli o makomi ebengi Père, Dieu le Père. Biso pe tokelami na mokeli wana oyo tozali kobenga Esprit Saint, grand créateur. Nkolo toza kobenga le grand coach, le véritable coach de notre vie. Amen. Amen. Biso nyonso na mokili tokelami na mokeli wana. Alors toza koya na mokili na ngonga, espace ya temps. Alors bato na temps na bango eza na lolenge molimo aza koanime bango. Soki na temps na bino bolali pongi bo échouer. Soki na temps na bino boza distrait bo échouer. Soki na temps na bino bobundi te bo échouer. Soki na temps na bino bobondeli malamu te bosali nini bo échouer. Donc vous devez combattre, vous devez combattre les femmes de la CFMC.
vous devez combattre. Ce qui n'attend na biso to appliquer force te. Ndenge baeli wana ba appliquer force. Ce qui n'attend na biso to appliquer force te. Ndenge ba Daniel wana ba appliquer force. Ce qui n'attend na biso to risquer te. Ndenge ba Shadrach Meshach Abednego ba risquaki. Moi to comme abatu exact. Bokomona ke lelo po baloba Moïse, David. Lelo batnyos va komi kaka Moïse, David. Parce que ces gens se sont donnés dans les camps de. Et boyoka par exemple les paroles d'un prophète. Biso na Congo wa prophète ezali bambikudi. Biso na Congo prophète eza moto aza kotutuka. Mbeve. Prophète azali wana te. Prophète azali moto oyo nkolo aponi. Nkolo alatisi molimo na ye. Nkolo abandi komonisa ye makambo koloba. Nkolo apesi ye mukanda livre vision oyo moto wana azali kopesa bato. Eza kotutuka te. Atako azomona makambo eza nango kotutuka te. Ekoleka na kimia ba ezali babando tutuka te. Alors moto nyonso oyo nzamba akeli nzamba atie eloko po tobengi likabo. Likabo ya motu oyo nzamba atie kati na ye eza nanu po abikisa nanu ba oyo ya ye mabele na ye. Eza na motu te akozala na souci na yo ya bana na yo ya mboka na yo ya libota na yo koleka yo moko azati. Net lelo na Congo bato ba souffrir za ba Congolais. Ndenge ni Rwanda ya kozana na souci ya ba Congolais. Ndenge ni Sud Africa ya kozana na souci ya ba Congolais. Ya koleka ba Congolais bango moko. Ezati. Kopika ya Congo eza na maboko na biso. Emoniseli ya Congo eza na maboko na biso. Pasi na kobonga ya Congo eza na maboko na nani? Ya biso moko. C'est pourquoi quand on parle de Daniel, ce n'est pas Daniel congolais. Quand on parle de Daniel, Daniel comme Mouyuda. Ba evre ya ba Daniel, ba Isaïe, ba Jérémie, et salemi wapi na Israël. Ba Samson ba bondi bitumba ya Israël. Ba ndeko lelo bazana mabele ya Israël. Baza ko continuer ko bunda pona ko batela mabele na bango. Amen. Amen. Na kati ya mboka nyonso eza ko souffrir. Bandoki baza o bazali complice na souffrance na bino. Bandoki baza ba payana, bandoki baza bana mboka baza. Mais bino ba oyo nkolo abengi mana na ye. Vous devez faire l'effort ko bunda bitumba ke bo remporter ni victoire. Sangweti kala wapi na mokili. Amen. Amen. C'est pourquoi tango toza kotanga ba mikando ya loi, ba mikanda ya ngolu. Eza pour que tout komisa yango réalité na ba vie na biso. Donc makomi ya ba prophète ezali clair, ezali complet. Élu que vous entendez là, élu que vous voyez là, et n'était pas extraordinaire dans le sens mokoboy, mais il était un homme de la même nature que vous, que nous, c'est-à-dire 2 pieds, 2 mains, 2 yeux, na mokongo na mikwa ayoka kapenza la liaka. Mais l'esprit du Seigneur kati na ye eza kopesa makoki ya ko accomplir mokano ya nani ya Nzambe. Amen. Amen. Christ Jésus aye mutu abotami na nzoto. Pourquoi lelo aza classé parmi ba Dieu? Parce que asali makambo ya bonzambe, ba démonstration spirituelle ya bonzambe. Prophète ya bando tutu kana ete. Amen. Azala ine lokoso te. Mazala pe na besoin mbongo. Pona œuvre na ye. Azala na besoin ya mbongo. Apesa pe ba pete lo mbongo. Pona mosala ya nkolo ekende liboso Christ. Amen. Abande pe kolia. Christ abanda kolia. Soki pa azala ki lelo, batu nyonso bazolande lelo.
mbele pe bafingaka ye ndenge baofinga biso. Vous comprendre? Parce que l'homme noir alingaka moto tango azate. Hein? Ce qui azate bokomona na bato bazofinga biso bakolinga biso. Mais ce qui ozali bakofinga yo, bakokombattre yo, bakoempêcher yo, mais yango te kopekisa yo koksa mission. Wana eza banzube ya mokili. O makomi elobi na Matthieu 13 kezali na ba graine mosusu ekuyaki na nzela bato baniati moyekola malamu ezate. Alors tango passe ezotelema na Israël, na Sion, na Jérusalem, un prophète azotelema nde alobi oh ata bitumba ekoti, ata bapasi etelema, ata bapasi etomboki, me mpona bolingo ya Sion ngai ezai na okanga monoko te. C'est-à-dire ata bino bakonzi ba Saul banani bolobi bokosilisa biso ba prophète, bokoboma biso ba prophète, biso tokokanga monoko te. Oyo nkolo akoloba tokosala nini? Tokoloba. So apameli bino barua tokoloba. Soki alobeli bino barua tokosala nini? Tokoloba. Ata bino bandeko barua bofingi biso tokoloba. Amen. Amen. Parce que ils avaient besoin, il y a Israël en général, ils allaient malam et se soumettre na mongongo ya Nzambe et banga Nzambe. Donc ndenge to nyati mabele ya ba Congo bo 4 coins ya ba Congo epesameli biso. Amen. Eza soumis na nguya ya nani? Ya Nzambe. Alobi bisika boko niate pesameli bino. Awa tozana mabele oyo babengi kisantu. Kisantu elingi koloba bosantu. Amen. Ozo kangai. Elingi koloba bosantu. Sainteté kisantu. Alors le sambo ya Daniel musika ekeko produire ba miracle na Israël. Bozola nangai. Le Dieu de Daniel, le Dieu de Shadrach, Meshach, Abednego a quelque bouger Babylone. Néhémie musika azako prier pour mboka na ye. Solution pesa, solution kota. C'est ça les prophètes. Comme biso toyete koluka malaria ya moto moko. Biso na nzela na biso tozo kutana, tozo attaquer oyo nyonso bibengami ennemi ya mboka Kongo. Ennemi ya Nzambe mokeli. Nkolo akeli mabele ya Congo. Bato bauti de gauche à droite. Baye na mboka wana. Akomi DG, akomi gouverneur, akomi nani. Après banda ko subela mabele wana o sokoli yo, ozai kitoko tokomi kitoko, o subela mabele wana, o banda ko boma bato mboka wana. Ba prophète batika yo? Non. Wana malam kangana Nzambe wa kela mboka wana bomaye. Kangana Nzambe kela mboka wana chaye na bolo. Po yo leki no makasi. C'est pourquoi excès ya minyoko eleki. Alors Esaïe lobi yeko ya esalani. Amen. Amen. Pour l'amour de Sion, pour lingua Sion, mboka on kolo apesi biso. Jamais na kanga mono. Jusqu'à ce que mboka wana esalani. Pona bolingwa Jérusalem. Ngai Esaïe. Jérusalem oya biso. Ekende. Non. Na kozwa reporter. C'est-à-dire tongo midi pourquoi na kozwa reporter pona bolingo ya Jérusalem. Yoka nini alobi jusqu'à ce que son sali paraisse. Qui non sali na ye lobiko na ye esala nini emonana. Amen. Amen. Alors, Congo ezana na kati ya ba fantile. Bato ya politique osala ba théâtre. Bato bozo bokonzi na nzela ya ba mafia. Tango ba leader et yo responsable ya mboka, ya province, ya ba institution. Oza moyibi, oza mobomi. Conseil nini, leçon nini ozopesa na descendant na des responsables ba cause la injustice parce que bazali modèle o batalaka. Soki ka responsable a yibi aza corrompu batenzo ba Holanda yi ba kolobaka ebongo ye. Hein? Ebongo ye corrompu, ebongo ngayo.
yekuto mokonzi na bino corrompu, yekuto pasteur na bino corrompu, ba pasteur kuto ba corrompre bango et bon nga moto pam. C'est pourquoi les responsables que nous sommes tous en zela, ce qui moto Hollanda un responsable, un leader, un visionnaire. Non, il faut moto wana zo courage ya ko bima na makambo ko boy. Amen. Amen. Donc yango zoka bazolo bake même moi si ya musali na nzambe faut lata malamu pour que lateli na ye ekote ya ba mama mosusu et lateli na ye donc ndenge ka lati alobi na eloko te ba mama ba yaki prier balobi biso photo ko maolata lokola moi si anani ba pasteur ba jeune fille ba bando lata mabe faut biso ndenge lelo moni batu ibele bango ba olanda Christ parce qu'il était modèle. Batu ba olanda kimbango parce qu'il était modèle. Batu bazolanda le moloto parce qu'il était modèle. Mais bazala qui peut battre. Hein? Bazala peut na moi bulembu na bango. Mais ils ont triomphé. Vous comprenez? Ils ont triomphé. Triomphe ezo uta wapi. Triomphe ezali na tango oyo. Mibeko oyo ba discipline, vision oyo. Mokili ya molimo likabo ba pesi o saleli yango malamu. O saleli yango kitoko. C'est par là mon doit à réussir. C'est-à-dire ba juge ka mutu na likabo oyayi. Amen. Na likabo oyayi. C'est pourquoi na yebsaka bino ke na jugement tango boko banda ko accuser ba George Boucher, ba Kagame, ba Kagame ba sali boys. Ba réponse na bango na jugement kozala bo juger nga selon mboka na ngai et non selon mboka ya bato. Amen. Parce que moi Kagame président na Rwanda n'appliquer ka formule ya aigle. Ni makambo itali Congo pour kende kotuna ba o bazala ba koma ba généraux na Congo parce que bazali na manduki o ngana zala inango bazali na motu na matoi o ngana zala kinango alors ba benga maki pe ba konje o ba président o ba ministre bon ngana sali soki voisine aye ko yebso ke mama moko azana na ye ban aya ko yebso zwa bana na yo tuta bango na libuka alors yo tuti bango pour le baquet voisine moto yebsa ke ngai oza mama ndenge. Or la politique oyo comme le la sorcellerie eyeba ke na Congo balinga mingi opposants. Alors il fabrique des opposants pour barouler. Ce qui oke bitumba ko compter na moto te lobaka kake ndenge na ke bitumba boyo nazo bunda nazo longa mboka na ngebika. Parce que ce qui David alobaki ke bon boya te okende ko bundisa Goliath alinga longa te. Parce que na kati ya bato wana elingeza na bato yo ya kolembisa ye ya banzela kirikiri. David alobi non nazokende na bunda bitumba na zamba na longa nazokende akenda ye moko abunde alonga. Krista ya na mabele ye moko na bomutu ye moko abunde alonga. Kimbango abandi bitumba ne ye moko. Un vrai leader, un vrai sauveur, ce n'est pas celui qui compte na bato. Oko former bato. O boko bunda na bango bito. Amen. Amen. C'est pourquoi toza kotambola. C'est pourquoi tozali ko kende ko sala ba prière. Problème na biso eza prière salima. Biso toto saka recommandation mongongo na ye. Le reste ye moko. Mama kenda kabilanga juka maya loni azu filme ya che azu maya sopi na nduna azongi ndako lobi ya koya koti ndunde koli masango ekoli ngube ekoli mama jamba na kobenga na sozola oyo tongo oyo. Alors mama koya na tongo ngube salini ba jardiner ba koya ba fleur salini e mati. Mais secret ya kokola nango ye ayebite ye kaka tosi kaka règle kaka règle zani balusa mabele balusi lona bagren asopi bagren cha mai achema cha fime achi zonga ndako azongi lobi aya ebi secret ya kobimetika liyete
C'est pourquoi aujourd'hui nous souffrons parce que les hommes de Dieu balingi ko forcer. Hein? Venez, boya miracle bokomona. Bakaka tane boya bozo tambola. Boya. Te. Yo salaka etinda. Révélation lobaki na yo nini? Salakaka. Le reste est à l'iote. Ekolekela yo makambo elombe ya kosala. Ekolekela na yo. Le miracle de Dieu. Elekela kana mosala ya nzambe. Amen. Amen. Elekela kana mosala ya nzambe. Alors, biso tozaka na devoir kokisa. Tala tozolala na kati ya mituka po kaka tokokisa etinda ya nani? Ya nzambe. Amen. Amen. Alors jusqu'à ce que son salut paraisse et sa délivrance, son salut paraisse comme l'aurore. Salut na ye e monana ndenge tongo etanaka. Amen. Tango butu ezalaka tongo etani ngana bando kanisa kalake eko tango ezoka bono ko monaka nete etia nzela moko ekabwana moi na butu okomona eloko te ti tongo ezotana butu pe tango azokota omona eloko te ke eloko secret na ye. Et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. Bon, mon a délivrance na ye lokola ba omoni ba flambeau banzeto ba banocha ba saki kala bozu moto boche ezopela oyo ya mobutu wana bo bando sala net flambeau ke sogeni moto epela alobi bon mon a délivrance ya Sion na Jérusalem wana prophète alobi na okanga monokote ki non na mona délivrance ya Jérusalem epela moto. Amen. Amen. Toza ko invoquer nzambe ya moto mai mopepe. Mboka oyo yende akela yango. Mboka oyo ekelami na ye, ekelami na moto moko te. C'est pourquoi bozoka depuis début tozoloba que leader na bino kokoma na 2021. Eza motuna moko ezali prophétique. Est-ce que leader na bino kokoma na 2021 bato ebele bazo comprendre motuna wana te? Amen. Amen. Depuis to lança ki cri wana boyoka na mokili, boyoka na monde, boyoka na Congo bato boni bazokende. Ane ya ba leader. Tant to lobi ane ya ba leader, moto mayele akobondela pona leader na ye. Intercesseur ya mayele akobondela pona leader na ye. Kaki esengote ke ya biso yaya ya comme gouverneur, ya biso comme député, mais ça comme en 2021. Année ya ba leader. Amen. Amen. C'est-à-dire que dans vous passez botelema, bo risquer. Pas si balongo la cahier na force. Pas si azali un esprit mauvais. Esprit mauvais azanguya oya lelisa kabatu. Oya taka kabatu. Oya nyokola kabatu. Azanguya. Soki bolingi kolonga basi faut botelema bo punda na ye makofi. Bo punda na ye bitumba. Bo simbela ye manduki. Pasi bozomona yo. Pasi bo simbele manduki. Bo simbele bambeli. Bo telemela ye. Bo bimisa ye libanda ya mabota na bino. Libanda ya mboka na bino. Bo telemela ye. Amen. Amen. Alors, lelo Esaïe molimo na ye. Eza na kimia na musala ya randa. Israël aza très fort il est. Atako bakota na ba science ya modèle na modèle. Mazali mboka moko ndenge ba prophète ba pambola ye. Ti lelo abundaka bitumba ne alonga akaka. Ti lelo mabele na ye moto akobotola ngo Azate. bandeko ba prophète ba fina bango te. Ba négligaka bango te. Bango bato bachaka, bango bato balongolaka. Soki ofingi ye tôt ou tard ozali mbano ozali futi. Etango kozwe tumbo okoyoka pe molimo santo yebsoki etumbo oyo po tuka po nyokola po empêcha po finga. Amen. Amen. Verset moko elobi
pambolama na double bénédiction parce que yambi prophète. Kasi soki tozwi mpe verset wana tochange yango bilakeli mabe ekolanda mpe moto doublement parce que atuki nani mosala kolo na biso apamola. Amen. Tozobonga. Kolo alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye. Kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye. Kolo nanga alingaka ngai na bondela ye wete akokisa misala na ye. Kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye. Kolo Yesu yoza Nzambe nde yomemaka ngai epai ya Tata. Kolo Yesu yoza Nzambe oyo amemaka ngai epai ya Tata. Kolo Yesu yoza bikamwa. Kolo Yesu elonga nanga nde yomemaka ngai epai ya Tata. Kolo Yesu yoza Nzambe oyo amemaka ngai epai ya Tata. Kolela nanga nyonso napesi na yo ngai ko mwana kolela nanga nyonso napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana omikumba nanga nyonso kolo napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana mikumba nanga nyonso kolo napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana papa kolela nanga nyonso kolo napesi na yo kaka yo kangolanga ngai ko mwana kolela nanga nyonso kolo napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana kolo bapasi nanga nyonso kolo napesi na yo kaka yo kangolanga ngai ko mwana bapasi nanga nyonso napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana papa mikumba nanga nyonso kolo napesi na yo kaka yo kangolanga ngai ko mwana bapasi nanga nyonso napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana kokolela nanga nyonso kolo natikeli yaka yo kangolanga ngai ko mwana kolela nanga nyonso kolo napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana kolo mabasi nanga nyonso napesi na yo yaka yo kangolanga ngai ko mwana bapasi nanga nyonso kolo napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana mboka nanga Kongo napesi na yo kolo yako kangolanga ngai ko mwana solo ndeko na ngai ngonga ebeti mpona mabele ya bakongo ngonga ebeti mpona mabele ya bakongo. Amen. Tozali kokende kopesa ye merci mpo apermettre biso toniata mabele ya bakongo. Amen. Tozali kokende kopesa ye merci mpo apermettre biso toniata
m'appeler à bas Congo, te pambolier, te bon. Éternel, notre Dieu, notre Père, Papa, Esprit te Saint, merci pour te nous Esprit Père grand, Zambe yo yebaki Esprit nyonso Dieu oyebaki grand, programme nyonso oke Esprit oyebaki roi des koleta rois, mabele ya kongo yango tozali kopesa yo merci tozali kokumisa yo mpo te yo ozali nzambe otiki biso te nkolo yo ozali na biso lelongo yango tozali kopesa yo merci papa mpo te makolo na biso esili konaka kati na mboka oyo kongo nzambe na kati na bangongo nzambe yango topesi yo merci papa mpo te yo otiki biso moko te ozali na biso elongo nzambe muna molimo mosanze mo elatiaka biso nzambe yango esaliki biso tokoma kati esika oyo yango tozali kopesa yo merci okumbama na ntonga lelo okumbama na bomoi na biso okumbama na mokolo ya lelo okumbama na kati esika oyo nzambe mpo te yo ozali nzambe yo ozali le tout-puissant nzambe topesi yo merci le grand créateur ezali yo nzambe nzambe na makomi nzambe na mikolo ezali yo yesu yango nazali kopesa yo merci papa na maso oyo ozali kosala kati na bana na yo na maso ozali kosala kati na mboka na biso kongo nzambe soki yo te nzambe kasi kongo olingaki kozala te toyebi ke nzambe yo ozali yango nde ozali kokambola mboka na yo nzambe leka na kokambola mboka ya biso kongo leka na kokambola bana na yo nzambe mpo te yo ozali nzambe tobeleli yo ngolo mpo te yo ozali nzambe papa esika nini tokokende ngolo yango toyei kotika mikumba na biso epai na yo merci mpo te yo ozali nzambe na biyano ozali korepondre biso epe ozali kokomisa mposa na biso oyo tozalaki na ngolo ngolo tokomisi yo tonete merci l'éternel et tout-puissant merci le grand créateur merci merci papa yo Bien-aimé dans le Seigneur, okofuka mesiko zali, okofukama devant le bon Dieu, devant le grand coach, devant le roi des rois, devant le Seigneur des seigneurs. Tofukami mpona koloba na ye nzambe mokili ya mboka oyo ozoyebisa ye ke papa mboka oyo ezali ya yo, mboka oyo yo moto okela talisa biso lisusu ke yo moto okela Congo, talisa biso ke oza na moadi likolo na Congo, talisa biso ke ozali mokonzi ya bakonzi ya Congo, talisa biso ke mabelo ya bakongo biso tonyati yo ndo okela ya moto monde Esprit Saint, le Dieu d'amour, le Dieu papa toye pana yo toyebi toyebi okela mabele ya Congo yango tozali kosenga no nzambe omonisama na kati na mboka nzambe omonisama na kati na bozali bakongo mokonzi mpo toyozali nzambe papa toyebana yo nzambe papa yo kozali mokonzi na bakongo o nzambe tika tomemonisama na kati na mboka kongo nzambe okolo leka kati na kopere kokakena na kati na mboka kongo nzambe bisika ekangamaki nzambe oleka na kati na kofongola nzambe yango nazali kobelela o nzambe ntango nyonso na kati na mboka na biso kongo limonisama na kati na mboka mona loboko na yo na bomoi na biso le Dieu d'amour, le Dieu grand, le Dieu redoutable, montre-toi, manifeste-toi, notre Seigneur des seigneurs, le roi des rois, pour ta gloire, montre-toi, pour ta gloire, au nom puissant de Jésus-Christ. Eza bosenga na biso, ozoyebisa ye, papa, toyebi ke oza mokonzi na bakonzi, toyebi ke yo ndo okela nyonso toza komona, me tosengi lisusu orenie na mabele ya Congo, na 4 coins ya Congo, na le grand Congo central, papa ozala mokonzi sur tous les plans, papa orenie sur tous les plans. Bato ba sentir que mon peuple moko souffler na Congo et mon peuple wana ya mutote ya bangangate mon peuple Esprit Saint grand créateur loba papa régner na mabele ya Congo tambola na mabele ya Congo leka na mabele ya Congo na 4 coins ya mabele ya Congo oleka présence na yo étouffé bakor étranger étouffé milimo nyonso oye lingaka te Congo ebonga to bondeli au nom de la foi Esprit Saint grand créateur le Dieu vivant grand redoutable le roi des rois le Seigneur des seigneurs Esprit Saint grand créateur le Dieu des vengeances oye ko bondela yo papa o régner mon peuple na yo souffler na grand Congo central mon peuple na yo souffler na Congo central na 4 coins ya Congo central sur le plan spirituel physique papa mon peuple nous a soufflé
na Congo central, au régner na Congo central. Papa mon peuple nous la souffler na Congo central. Mon peuple nous tambola na Congo central. Barme nous ba tambola na Congo central. Au régner na Congo central. Enfin que bangouye nous ces ayotés à l'étouffer. Enfin que bangouye les ayotés à l'étouffer. Esprit Saint grand créateur. Papa présence na yo et régner na Congo central. Papa ngouya na yo misala na yo bonzambe na yo et régner na Congo central. Papa mon peuple nous la souffler na Congo central. Banda qui santo haut. Ti na ba fin fond na ba frontière aux alamokonzi. Mbuyano ya moto mai mon peuple. Papa est régné na Congo central. Papa est tambola na Congo central. Papa Congo central est vika. Congo central est batela. Congo central est longa. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Dekonangai. Tozana ko benga ye les grands coachs. Yango za ko yebsa les grands coachs. Papa zala entraîneur ya Congo central. Zala entraîneur ya province oyo. Ya milimo eza na province oyo. Ya mozi ya province oyo. Ya bomutu molimo ya province oyo. Ya ba frontière ya province oyo. Esprit na yo Nkolo ezala coach et entraîner province oyo na bonzambe no na bosanto na otobonde. Au nom puissant de la parole, de la foi, de l'Esprit Saint grand créateur. Oh Esprit Saint grand créateur, lelo ozali grand coach. Il y a province centrale. Oza grand coach. Il y a grande province oyo. Esprit Saint grand créateur. Lelo to bonde yo. Peto sengi yo. En tant que banana yo. Peto tike salima bongo. Esprit Saint grand créateur. Papa. Au piqué. Au téléman. En tant que grand coach. Il y a province oyo. Il y a frontière, il y a province oyo. Il y a peuple, il y a province oyo. Il y a administration, il y a province oyo. Province, il y a province oyo bonzambe kota. Province, il y a prophète Kimbang. Yango oyo. Oyo lelo. Biso ba descendant na yetoniati. Province oyo. Christ aza mokonzi na province oyo. Oh Esprit Saint grand créateur. Papa. Zala grand coach à province oyo. Zala grand coach à province oyo. Zala grand coach à province oyo. Zala grand coach à mabele à province oyo. Papa biso to kopesa yo les système mabele ke yo zala mokonzi nango parce que yo ndo kela yango mais ezali prière na biso. Eza bosenga na biso au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Bien-aimé, ye moto akela likolo na se, ye moto akela mabele. To kopesa mabele te, mais eza prière na biso. Parce que la Bible dit demandez et l'on vous donnera. Tozo monde la koyeb c'est que grand coach ténèbres et régner mingi na province oyo. Ba nyokoli biso mingi. Ba bomi ba prophète na yo. Ezali province ya prophète Kimbang. Ba bomi ba prophète na yo. Bozwi ya province oyo peuple la province oyo ba bénéficia kanango te. Peuple congolais bénéficia kanango te. Yango toye ko senge pe ya nzambe étouffé étranger nyos. Mwana mboka nyos oyo azali instrument nuisible oyo mulili na ye boya province ebonga aboya peuple ya province ba bénéficier aboya peuple congolais ba bénéficier mopanga ya nzambe ya vengeance etambola ndenge etambola na pharaon na tango ya Moïse étouffé kindoki molili ba responsable nyos o baza na base ya destruction ya province to bondeli au nom de la foi. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur, le véritable coach du Congo central. Il y a grand Congo central. Père de gloire de Dieu au fond de la yo. Comme au temps de la loi de Moïse. Au soufflant mon peuple tambola. Le paix de la loi est tambola. Pour mettre en confusion. Autres bazalaki obstacle ya vie bana Israël. Pharaon a pleuré. Toye ko monde la yo. Au mona kabisika biso to mona kate. Notre bon Dieu, notre bon Père. Mopanga ya vengeance etambola na ba Congo, na Congo central. Etambola na ba province nyonso ya Congo central. Na population, na bazamba, na ba mai, na mopepe, na mabele na se ya mabele n'espace, na ba frontière et mettre en confusion, et étouffer, et attaquer étrangers nyonso as ennemis de la province et attaquer
Congolais oyo aza ennemi ya kobonga ya province oyo baoyo nyonso bazali bainstrument ennemi baboyi kobonga mboka baza na base ya kodétruire province oyo bakutana na epe ya vengeance topesi yo ordre tambola kota na bandako kata bondoki atake bakisi atake biloko nyonso oyo ezosala te bozwi ya province oyo bakongole babénéficie na ngo te baoyo nyonso baza na base baoyo nyonso baza na administration na politique na spiritualité ya kodétruire ya kobloke ya koboya développement ya mboka epe ya vengeance sala mosala na yo sala mosala ntango biso tozokite territoire oyo province oyo toyoka na sango mopanga ya vengeance tokoti na bandako ya bademon okoti na bandako ya benemi ya mboka oyo okoti na bandako ya baétranger ennemi ya mboka sala mosala na yo epe na moto na mai na mopepe ya vengeance sala mosala au nom de l'Esprit Saint grand créateur tozali kosenga baarmée ya vengeance ya moto mai mopepe les 7 armées mystiques ya vengeance etelema na province oyo ebundela province oyo ezala na butu ezala na moi tobondeli au nom de la foi au nom puissant de l'Esprit Saint grand créateur le véritable coach ya Congo tout puissant ya peuple congolais oh Père espoir ya peuple congolais tikali kaka na yo mokeli parce que des politiciens ont trahi, de leaders ont trahi. C'est pourquoi tu es pas. Nous te supplions, Père de gloire, les 7 armées mystiques de la vengeance. Armée na yo ya moto mai mo peuple. Etelema na province oyo. Etelema na Congo. Ebunde la province oyo. Na molimo pe na bongo. Na butu pe na moi. Au nom de ta parole. Au nom de la foi. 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 Au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Et ça les mabongo. Et ça les mabongo. Et ça les mabongo. Nguyana yosa. Nguyana yoni monisa. Sur tous les plans. Oh Père de gloire. Au nom de Jésus. Mutu nyonso oyo aza na kati ya province oyo to oyo akouta libanda ya kokota pour s'enrichir et non peuple oyo a se retrouver nkolo a étouffé ye nkolo a écrasé ye aya kokutana na ba problème et non na richesse tato la bonde la au nom de l'esprit au nom de l'Esprit Saint grand créateur le véritable coach mutu nyonso azozwa maswa avion mutuka auta wapi azokota na province oyo pour s'enrichir et détruire ba citoyen ya mboka alingi bozwi ya mboka ma alingi nzambe ya mboka te alingi bozwi ya mboka te père kokota na yawa mopepe ya attaque mopepe ya vengeance ya attaque écraser éliminer ye makambo akoya koluka azwa yango te quel que soit kisi na ye azala mundele moto mwinda azala asiatique azala moto océani azala démon ya ndenge ni ndenge azokota epe ya vengeance écraser mission nyonso mabe akoya nango au nom de l'Esprit Saint grand créateur au nom de l'Esprit Saint grand créateur au nom puissant de notre Seigneur Jésus tozali kosenga esprit ya révolution esprit oyo ya vengeance elata peuple ya province oyo elata ba citoyen ya province oyo esprit oyo eyaka na développement esprit oyo esalaka ke mutu akomi kosauve kodéfendre mabile na ye esprit ya basauveur badéfenseur elata ba citoyen ya province oyo enfin que mikolo ekoya ezala mikolo ya délivrance tobondeli au nom de la foi au nom puissant de l'Esprit Saint grand créateur Père de gloire toye kobondela yo le Dieu vivant grand retard celui qui a soufflé son esprit pour délivrer Israël de maboko à Pharaon pour que Bézaï baloba pour l'amour de Sion je n'aurais pas dit Père de gloire cet esprit en Christ
au lieu souffle pour imposer la grâce. Aujourd'hui, nous sommes commis dans la formule de vengeance. Que ton esprit, oui, mais ma soulèvement, oui, mais ma révolution, oui, et comme ça va sauver, va défenseur, oui, peut ça conscience na kati ya bato. Et là, tu as citoyen, il y a Congo central. Et là, tu as citoyen, il y a Congo nyonso, afin que conscience na bango téléphone, pas bout de la boca. Mon limon a eu la au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Ozo senga nguya moto mai mopepe na epe ya nzambe. Ekende ko attaquer banganga nyonso na province oyo basala ka bikila kila pona ko lembisa peuple congolais. Pona ko mvuter ba citoyen ya province oyo banganga wanto yoka na sango epe bomi bango to tatoli au nom de l'Esprit. Esprit Saint grand créateur, tu es vivant. Papa to sengi manduki alola ebeta na ndako banganga nyonso oyo bazali ko détruire peuple congolais, ko affaiblir peuple congolais, baza ko amfuter peuple congolais, ko longola bango kat na conscience. Papa epe na bango etake bango manduki na yo kwela bango ba file na yo ke de ko linga bango mission na bango échoué to yoka bandako na bango bakisisi to yoka bikeko na bango esiki ba chef coutumier nyonso ya province oyo ko baza contre via ya ba citoyen ya mboka oyo papa bandako na bango esika bakisi na bango esika bikeko na bango esika au nom de l'Esprit Saint grand créateur ba sirène nyonso l'esprit des eaux l'esprit ya bazambe oyo boya développement oyo bloka ka développement au nom de l'Esprit Saint grand créateur moto na yo eziki sabandako wana eziki sabanguya wana sur tous les plans au nom de Jésus-Christ. Politicien nyonso ya province oyo aza ko travailler te pona kobika ya province oyo nkolo ya écarté nkolo ya confondre to bondeli au nom de la parole au nom de l'Esprit Saint grand créateur au nom de l'Esprit Saint grand créateur au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ au nom puissant de l'Esprit Saint grand créateur au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ Père de gloire politicien nyonso oyo nkolo azali ko travailler la province oyo non pona ko sauver non pona ko épargner province mais aza ko travailler pour détruire ces provinces kola za la confondre kola za l'écarter au nom de l'Esprit Saint. Ozali ko senga na notre Dieu bondela loba ba poste nyonso ba sataniste ba dominaki ezala remplacé par les enfants de Dieu to bondeli to longoli na ba poste ya province oyo ba sataniste occultiste na ba société ya province oyo to longoli bango sur tous les plans au nom de Jésus. To ke ko remplacer ba poste nyonso par les enfants de Dieu. To ke ko remplacer ba poste nyonso par les enfants de Dieu. To ke ko remplacer ba poste nyonso ya province par les enfants de Dieu. To ke ko remplacer papa na ba poste nyonso ya province par les enfants de Dieu, par les justes et par les saints, jusqu'à ce que tu obtiennes au nom de Dieu. Il est vivant, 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 alléluia, alléluia, oh, il est vivant, alléluia, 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 il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Oh, il m'a sauvé. Alléluia. Oh, il m'a sauvé. Alléluia. Oh, il m'a gardé. Alléluia. Oh, il m'a béni. Alléluia. Il m'a délivré. Les anciens ma victoire. Oh, il m'a gardé. Alléluia. Oh, qui est comme toi? Oh, qui est comme toi? Alléluia. Bakongo est sauvé. Kisanto est sauvé. Alléluia. Bazangongo est sauvé.
Matadi est sauvé. Oh, Boma est sauvé. Gloire. Oh, Mwanda est sauvé. Oh, Mbanzangongo est sauvé. Louose est sauvé. Alléluia. Babusingombe est sauvé. Oh, Kimpes est sauvé. Chela. Oh, Chela est sauvé. Ah. Oh, Pilongongo est sauvé. Ah, Pilongongo est sauvé. Oh, Bakongo est sauvé. Ah, oh, Grand Kassai est sauvé. Alléluia. Oh, Grand Bandundu est sauvé. Equatera Zozela. Alléluia. Oh, Kinshasa est sauvé. Oh, Matadi est sauvé. Quatre coins Yaba Congo est sauvé. Oh, je suis sauvé. Oh, qui est comme toi? Les bons dieux, qui est comme toi? Les rois des rois, qui est comme toi? Papa Yongenge Singa. Alléluia. Oh, Yongenge Singa. Pole na yo na bomoyi nangai. Papa pole na yo na Bakongo. Les armées de vengeance. Oh, qui est comme toi? Oh, qui est comme toi? Alléluia. Oh, Yosa Makase. Alléluia. Papa yo yano linga. Alléluia. Nakokisi posa na yo. Alléluia. Oh, pona mboka nanga. Alléluia. Papa pona mboka nanga. Alléluia. Papa pona mboka Congo. Alléluia. Yo sale yako kamwa. Alléluia. Oh, Nzambe ya vengeance. Alléluia. Oh, Nzambe ya vengeance. Alléluia. Les grands coachs du Congo. Alléluia. Les grands coachs de ma vie. Alléluia. Oh, papa qui est comme toi. Alléluia. Et l'homme qui est comme toi. Alléluia. Alléluia, qui est comme toi. Alléluia. Oh, qui est comme toi. Alléluia. Basanto bate l'ennemi. Alléluia. Oh, Basanto Bakongo bate l'ennemi. Alléluia. Oh, Milimwa Congo ete l'ennemi. Alléluia. Oh, Nzambe ya moloto. Hey, Nzambe Kimbangwe. Nzambe dina bala. Ah, Yesu Masiya mokonzi ya ngolo. Papa yozali nguya. Yozali papa. Nzambe Tingoma, Nzambe Oscar. Nzambe na Charlelo, Nzamba Vero. Nzambe na vengeance mopanga nitumba. Pambola bana, pambola bandako. Isika bazo yamba biso e pambola ma. Alléluia. Yongenge Singa. Alléluia. Oh, nazwi elonga. Elonga ya biso. Oh, natatu lelonga. Papa ya bana yozali nguya. Elombe mobali yobongwani te. Papa na pesa yo nini kolo nanga. Alléluia. Toto pambola me. Alléluia. Oh, Yongenge Singa. Alléluia. Alléluia. Ozali kobondela mon pepe ya guérison. Ezala souffler na quatre coins ya ba Congo. Oyo nyonso bando bela. Ba maladie anormal, ba maladie à ténèbres akende kozala guéri. Ba beli na bopito ba bima. Bato bandoki bakanga ki babomi justement nguya na Nzambe sekisa bango. Ba bazala ki bloqué bazala débloquer. Soufflez mon peuple au nom de Jésus-Christ. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur.
Au nom de l'Esprit Saint, le grand coach de notre vie. Esprit na armée à guérison. Ça l'a soufflé. Tambola na 4 coins ya ba Congo. Ba beli baza la guéri. Na bopito. Baza la guéri. Baza la guéri na ba maladie modèle na modèle. Bato na sida ba bika. Bato na typhoïde ba malaria ba bika. Ba maladie normal. Ba maladie ba ndoki banganga kisi. Bato ba bika. Loboko na nkolo tambola. Na ba Congo na ba ndaku. Na ba wabi. Baza la libérer. Ba o baza na ba prison. Na ba prison baza la libérer. Baza la libérer. Baza la libérer. Justice ya Nzambe libérer bango. Ba o ba problème lataki bango baza la libérer. Ba o ba kufaki ba sekwa. Ba sekwa. Ba o baza na ba mort injustement ba sekwa. Ba o baza na ba mort non par la volonté de Dieu ba sekwa. Ba kufi ba sekwa. Mo pepe na Nzambe za la souffler. Ba sekwa. Banguna ba kunga nzela. Banguna ba komba ba vezi. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Alléluia. Alléluia. Esprit Saint grand créateur est véritable coach. Il y a vengeance. Il y a Congo tout puissant. Lelo au permettre ma bolon na biso ekita. Na ba Congo. Province ya Basakoli. Kumba mapambola ma le véritable Père. Père, le Dieu de la loi, l'Éternel. Le Père de la grâce. Aujourd'hui le maître de vengeance, les grands coachs de vengeance. Régner na likolo pe na se, régner na est ouest nord sud. Régner na mabele oyo basali no baniati. Olobi biseka to niati pesa mele biso. Amen. Ba Congo o pesa mele biso. Amen. Au nom de la parole, au nom de la foi, au nom de Jésus-Christ. Ba Congo bika kangolama longa ngenga salina yo e monisama. Au nom de Jésus-Christ. Que l'Esprit de Dieu, le Dieu vivant, est régné dans Mboka O. L'esprit à ténèbres à l'étouffer. L'esprit à blocage étouffé. Il y a maladie étouffée. Banganga baza l'étouffer. Des marches nyonso banganga bakosala. Banganga o balingate mboka ebonga. Ba échoué. Bandako na bango ezika moto. Dike kona bango ezika moto. Armée à vengeance est tellement. Cette armée mystique à vengeance est tambola. Mon peuple encore les a la souffler. Batobaz a la libérer. Le bon qu'on a encore les tambola. Et Batobaz a la libérer. Kolo, to encercler. Province oyo. Nanguya na yo. Na moto na yo. Toche miri ya moto. Ya mai mo pepe. Ennemi nyonso koluka kokota na frontière azinda na mai. Azika moto. Mutu nyonso kota na province pour détruire, pour diviser, pour na kokata kokabola province. Kenake kozwa akauka. À disparaître, à couper au nom de Jésus-Christ. Na banane, à couper au nom de Jésus-Christ. Les étrangers nous sont dans la province pour chercher à dominer, détruire. Bana ya mboka oyo. Balingi bozu balingi nzama mboka te. Balingi bozu balingi mboka oyo te bakauka au nom de Jésus-Christ. Province comme la bango province ya malheur au nom de Jésus-Christ. Nkolo merci. Bozu ya mboka oyo ezongela bana na yo. Amen. Responsabilité ya mboka oyo ezongela bana na yo. Zala mokonzi na 4 coins ya mboka oyo. Au nom de la foi. Amen. Amen. Au nom de la parole. Amen. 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 Esprit tout cet puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutu abanga iloko te. Elombe tout cet puissant. Oh, tout c'est puissant, tout c'est puissant. Elombe, tout c'est puissant. Elombe, tout c'est puissant. Zamame, tout c'est puissant. Zamame, tout c'est puissant. Oh, tout c'est puissant.